Masolo lelo obe namoni déjà 450 morts e na Italie. Nayoki malili na biyesu e 450 wana na Italie. Nakomo raisonner: Nzambe, esenga na bafani na Italie, est ce que nazalaka na ndeko moko akendaka na Italie? Nakomo raisonner, nakomi koraisonner. L'heure est grave. Le moment est terrible. Mon cœur, bien plus que ma conscience, m'a commandé de m'adresser à vous aujourd'hui pour vous demander, si vous ne l'avez pas déjà fait, de prendre conscience de la gravité du moment. Il est un ennemi sans pitié. Il est un terroriste sans cœur qui prend les vies, qui se nomme coronavirus. Donc ntango bino boobengaki bête noire, ntango bino makambo tu yaye bomona yango mabe, mais il est le seul ou alors le premier musicien oyo alobaka. S'il y a un problème, il ne tarde pas de parler. Moi, je le nomme en bon congolais coronavirus. Il sévit partout. La planète est effarée et aux abois. Makambo oyo chef de l'État alobi, sécurité mpe fe eza makasi, parce que bato bakomi kokota mwa avant. Soki nakokota mwa avant wana, lekulu na mpe babi ya cope na so mpe ezongi mosala so mpe ebandi. Étant donné que cope na bango mpe ezali, qu'est-ce que bapoliticien na biso oyo babatelaka mboka bazwi comme solution mpo na butu nde totambolaka? Solution eza nini? Koffi Olomide abengi yango coronavirus, ya coronavirus, parce que eye abi kuluna virus, parce que eye mpena kokulune biso. Tokazali na kuluna na biso, edérangeaka direction na Congo. Parce que kuluna na mpena eye koboma biso mpe na ndenge mwa santé. Eloko ekamwisa même Bacongolais, même na bainformation tozomona te que non, na hôpital ata na baine bafilme bato baza na coronavirus. On ne voit pas ça. Seulement na monoko on a resté 7 cas, 14 cas, 20 cas, tokoma ba 50, ba 100, mais tomona bango te. Oh, mais en Italie on voit des cas. Si réellement, si coronavirus est là na mboka na biso Congo, tomona kaka na baimage bato balali. Tomona soki azalaka na Bandal nde aza kuna na inerabe, tomoni ye. Soki azalaka na Lemba, soki azalaka na Matete, soki azalaka na mboka nini, tomona te. On a besoin de voir, non? Moduga, bino bozoleka na TV, bomona biso bato bainternet tokoka totanga te, ekwa mituna biso esalaka te. Et puis Nana Boduga, oza madame, oza mwasi oyo bapesela mbongo mpa mobali na yo Edi Badiata, okoki kotala badélire te. Awa yo okoti na babuso na biso, elingi ebanda. Ntango okende azopupola yo bongo, tomoni toboyi so mama leta. Oh, mutu asala chaîne mobimba efingaka kaka bato mpo ekota bavue, efuta bato na fin du mois. Siko moto abongo yo olanda epwani. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier, ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino. Sida bilela confirmé nana koboya quoi. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble. Sida bilele na ndenge ya indusa, Victoria Iserta, amen. Tchiki tcha. Bonsoir, très chers téléspectateurs, vous qui me suivez de partout à travers votre site Congo Victoria. Eh bien, je suis là, Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise. Appelez-moi la femme du patron, la giga, maman mokonzi na bango tout. Donc, merci beaucoup na bato surtout oyo boza ko soutenir nga, donc na ba appel na bino. Na ba encouragement moto nyonso to akomeli nga Jemima, sois forte, courage, en tout cas merci. Donc namoni vraiment ke naza na bafans oyo balingaka nga na libanda mboka. Vraiment merci, merci, merci beaucoup. Et encore une fois, merci na boss na nga JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas, le boss charismatique. Merci pour na soutien na yo. Merci na Willy Mavita, le coffre fort, hein, depuis Dallas. Boza ebele. Balobi ya Paul Venture Mafuila, papa Nunu ye kutu. Donc aza wana kaka mpona kosoutenir nga soki naa na problème. En tout cas motema ne ekangamaka te mpona koyeba koaider nga. Donc merci aussi. Balobi na Ado Senga, maître Sengi depuis la Suisse, hein, donc mobala 1 mètre 95 ya pembe. Et aussi merci encore une fois na bato nyonso boza de partout oyo bolingaka Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise. Mamida depuis l'Anvers, mama Yvette Mbiya la Japonaise, hein, donc boza tellement ebele ebele. Voilà. Aujourd'hui, j'ai tenu à ce que nalobela par rapport ya fléau oyo ya coronavirus. Pourquoi la nalobela yango? Parce que nga naza éprouvé. Il a fallu que non levée du corps ngai esalema vendredi, étant donné que ordre ou alors mibeko moko boye euti likolo. Bino bokoloba bino banani? Le président de la République a dit que non, balobi pas question ou alors plus question il y a 20 personnes bozala sika moko. Et puis baécole ekangami, baterrasse, banini, biloko tout. Et puis ebembe ekomi, soki ebimi, bovandi kaka quelque temps na morgue et puis directement eke cimetière, baki okunda. Alors leki na nga mpe lelo boye, nga mpe naza victime yango, parce que ezalaka bo babimisi corps samedi directement, tovandi kaka mwa 2 heures du temps et de là directement toke nango na cimetière, toki kokunda ye. Coronavirus, un fléau très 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 dangereux. Coronavirus, nga na obenga yango lokola eloko oyo balobaka déjà na basala Nzambe, des prophètes balobaka que il y aura un fléau, il y aura un virus moko na mboka oyo ekoravage bato, ekoboma bato. Alors peuple ignorant, tomonaka bato balobi, hein, ke totiango na mitema que comme si, hein, eza réalité. Non, tobetaka mwa kara balobi na mongaka esalema te na nkombo na Yesu, tolobaki. Mais lelo ekomi réalité. Tolobaki no Nzambe avertisaki biso ke mabe moko ekoya na monde lokola maladie, lokola infection, lokola coronavirus, oyo esengaki tozala prudent, prudente. Oyo biso moko bato toyebaki na kozala prudent te. Lelo mabe ekomi, chose grave ebandeli kuna na libanda mboka mpe baoccidentaux, sous les d'autres cieux nde ebaki na kobandela na bamboka oyo mabe eza makasi, c'est-à-dire la pédophilie ebandeli kuna, lesbienne ebandeli kuna, mwasi na mwasi babalani, mibali na mibali babalani, ebandeli kuna. Ebandi na Chine. Toyebi lelo Chine lelo ezali ekoma grand monde. Yango lelo oza kofinancer bato ebele bambongo mpo batiaka mayele na kati ya richesse na bango, mpe lelo bakoma lelo. Mais maintenant là déjà totala bainformation, bato mosusu baobenga biso mpe bachine wana oyo tosolola na bango, babike no baactivité ekomi kozonga nango maleme maleme, c'est-à-dire virus wana elongwe. Nayebi te virus yango etambola na bamboka ndamu ndamu, etambola na mboka ndambo, ekei elongwe na mboka ndambo, na miniti oyo boye na Europe ekoti. Lelo bandeko biso baya libanda, bafani balingaka Jemima Ibele, gros de la presse congolaise, oyo batala Congo Victoire ebele, baza confinés, baobima te, baza en guerre. Motu mo abenge ngai, aza na kati ya ndako siko, azozwela ngai image ya libanda. Ngabi mais c'est grave. Alors Congo tootambola ici, biso toza biso basampa na biso, mais na libanda mboka, nos sœurs, nos frères baosouffrir boye. Nzambe sunga Congo, sunga mabe ekóma na Congo te, parce que déjà na mboka Poto oyo, bandeko oyo bapoto nde bango basungaka biso ba 10 euro na bango, ba 20 euro na oyo bapossibilité bazalaka nango. Excuse, bakomi na bacondition ya boye, baotravaille te, baalimentation eza te, bamagasin eza te, baekole eza te, bapasi bongo. Soki mpasi yango eyeli biso na Congo, biso oyo na bamboka oyo saleté eza nango autorisé, tovivaka dala bainfection na biso ya mipepe, ya bapoubelle, bafulu partout, solo nde lokola likambo. Siko soki ekoteli biso awa, tokosila nde lokola banyama ti. Nga tala beke babi yo corona ekomi na Kinshasa, tukanga na passe ka bongo. Na bikende na ba rivière na ba kalamu olela. Oluka place mai eza te ndo ba plastique. Likolo milanga plastique ezaka likolo ezo tepa tepa yango nde remplacer mai. Oke na ba nini ba bakelele oleli. Eh sikoyo deja bangungi wana bapesi ba malaria ba typhoïde. Na bi Yesu malade ekota yango na Congo te pardon. Eto loki toyebi ke biso moko toyebaka ke Nzambe alingaka Congo makasi eh. Mpo ba makambo elekaka na Congo mais ntango tozo vivre boye toza ba sante ya boye faut tokumisa na yango Nzambe. Olamuki mpe na ntongo boye ozwi mwa lipa mpe ya 1000 francs bi eh Nzambe na nga merci ndeko na nga moko boye kwe kuna azwi yango te opesi Nzambe merci. C'est pour dire que mabe oyo eza libanda ya mboka Nzambe oyo ya mawa, oyo ya ba faveur, oyo ya ba ngolu, asalaka biso ngolu. Parce que on a besoin ba ndeko ba libanda mboka bazala en vie. Tant na tali na ba information lelo be namoni déjà 450 morts et na Italie na oki malili na bi Yesu eh 450 wana na Italie na komo raisonner Nzambe est-ce nga na ba fan na Italie est-ce que nazalaka na ndeko moko akendaka na Italie na komo raisonner na komi ko raisonner Nayoki na mutu pasi. Naosenga na Paris na Europe Nzambe a epargne. Na na bato ebele oyo balingaka nga na libanda ya mboka oyo ba soutenaka nga en tout cas Nzambe a epargne. Nayebi que ti nde batie ti ba le 4 Nzambe ya mawa akosala ke ekobima nango mpe na Europe et puis tokobosana yango mpe. Ah toyaki na ba Ebola ti toyaki na ba cholera. Oyo cholera ezalaki nini? Soki esali yo diarrhee après 3 jours okeyi. Ekomaki faut kosukola maboko malamu. Il faut kobongisa entourage na yo. Il faut kozala propre tout ça. C'est le même cas lelo pe nango mona na corona oke na banque il faut sukola maboko. Ekomi il faut laver le main. Il faut kozala na moto à distance à 10 mètres. Tant tosukola maboko wana, c'est pour éviter ovandi ovandi osimbi zolo ti. C'est ça. Ofale fale osimi munoko ti. Ofale fale osimi mwa partie ya lisu. C'est pour éviter tout ça. Yango wana tozala toujours maboko propre. La avant-hier, s'il faut dire, décision ya mokonzi ya mboka efalaka loba bato tu bayaki kaka wana e président azoloba e Congo ekomaki na agitation akoloba nini akoloba nini. Et le président de la République kaka ndenge na libanda bazwi mpe badécision par rapport mpona kosala ke virus etambola te, eya mpe ndenge moko mpe alobi na biso. Mais mabe eza nini oyo biso mona Congo tozolobela? Parce que na poto kuna SNEL gouvernement moto ekofuta bamisala oyo bakosala te, gouvernement ekofuta ekele yango ofele te. Tout ce que oyo bakangi gouvernement ekorembourse nyonso ba perte na bango ya ba jour wana tout baosala te ekofuta. Parce que biso na Congo, quand le président de la République alobi que non, makambo wana ekota en vigueur le 19, bato bamituni est-ce que le président atunaki te kelo na Congo oyo bato bavivaka na taux du jour, c'est-à-dire bato ya ba terrasse, il faut que ateka na terrasse na ye ekotisa mwa 100 francs po epermettre que non ameka mpe kofuta ndako, alongola mwa mbongo apesi mwana mwa 10 000 bokende bolamba. Kote kuna tokende na ba école, nayoki na école bakorécupere na bango par rapport ba un mois wana tu ebi na ko bana bavanda na bandako ekozala nango récupérable. Kotala na banga na nga te barécupere ba temps eloko balobi baalimentation. Mais chose grave na moi baalimentation to eza nango polele se bango batosi na bango baprésident batosi na bango mibeko ya mokonzi te. On a dit bahôtel, balobeli bahôtel te po ti sikoyo grand hôtel eza polele, même ligne Léon soko hôtel soki Miriba soki Meridia soki nini bahôtel to minene ya Congo basuteni hôtel yango polele. Sikoyo kuna confinement eza te, kuna nini coronavirus eza te mpo balobeli ba bahôtel te, ba flat hotel balobeli yango te. Ah, na comprendre. Donc si je comprends bien, balobi ba flat hotel te parce que Kuna bakotaka DD eh? Yabaki plus de 20. Ah, ok. Na flat hotel bokokota ebele te. Bozala mosusu deux personnes kaka. Ah, ok, na comprendre. Kotala président a raisonné. Ah, oui. Ah, donc ezaka deux personnes na flat hotel. Ok. Kota ba terrasse, ali publie pas plus de 20 personnes parce que ba terrasse bato tonaka plein, surtout ba terrasse ya Bandal. Plein à craquer mpo musique yoka ti na niveau ya suka, moyen mwana ntanga eza te, moyen mo mpo se reposer te. So bandaka so banda ezaka ovandi na ndako me na se place liboso na terrasse, so bandi kotielo musique, opema ndeni. Kota mpe esala biso mwa bien mitu mpe serva na mwa calme, na banda mpe koraisonner ndeni mpe na kosala mpe na vie, ndeni mpe na obala, ndeni mpe na voyager, ndeni mpe na kosala vie na nga. Eza mpe idée moko ya bien. Inquiétude na biso eza kote ya bamatanga. Brazzaville awa basalaka yango parce que baza na banorme oyo batia mpe mpo bato mpe balela mpe na nde moko à l'aise. Soki par exemple babi ke non, na matanga, ndenge bato baosenga ke décision oyo bazwi etikala bongo, ke de morgue directement na cimetière et puis directement bato bapanzani, batie kaka bongo mpona confinement nini, soki babengani coronavirus, mpona baterrasse. Mais wana balozala ndeni? Kasi seke bato bauti na morgue, bakei na cimetière, baye na babar, mpo bar ne tombera jamais. Le bar ekotombe te. Même nde président apesi ordre bongo, il y a des gens oyo bavandi kaka na babar, balongoli bamesi, batiaka pembeni boye. Aboyi, babi o 20 personnes te, mais ye avandi na coin na ye, amela nde mwa moko na ye. Babi nde 20 personnes, nayaka nga moko na omela. Côté ya bamatanga, s'il faut etikala bongo, le président de la République ou alors le gouvernement na biso faut etela biso bamakambo oyo ezali normal, basoin ezala, c'est-à-dire babongisi place moko, batie mo bachaise déjà evandi, ata mwa 200 chaise moko evandi, bazwi mpe batie mwa kata nini, soki catafalque te, batie kaka lit wana, batie wana. Soki boye bopose cercueil na bino wana, bofandi mwa 2 heures de temps ya kolela ndeko na bino na pasi, ale boke na cimetière. So na cimetière kuna bokowumela, etali kaka bino. Ale bolongwe na cimetière, boke na parcelle familiale. Sikoyo bakopa bato basala matanga basuka, parce qu'il y a d'autres ministres, d'autres autorités mboka bala basala na bango minene, balela bango bibembe. Donc côté ya matanga wana, kopa nini wana esima te, mpo bango mpe bala basali na bango minene, bala basali na bango, parce que la vie doit, comme on doit continuer, parce que les gens doivent se marier. Coronavirus te ekointerrompre bato babala te. Yango tozosenga na Nzambe atia loboko na makambo ya coronavirus, parce que bamariage ebele eza reporté. Nini, matanga wi ebima nango, matanga ebima nango, mais ce que mariage eza impossible. Tosenga la grâce divine, tosenga Nzambe asala biso ngolu. Pour ce par rapport ya video nini, mibeko ya chef de l'État, ndenge alobaki, dans quelques coins eza respecté, mais dans d'autres coins eza mpe respecté te. Baterrasse oyo ya minene, babara minene, batosi na bango, batosi, mais mwa baekala nde namoni mwa bato batie bakiti, mais bamesa ya te, baomela na bango na se, baa mpe 20 personnes te. Donc c'est normal bamela na bango. Eloko mosusu, côté ya baéglise, parce que en voyant ces virus, eyemona bien eza virus moko eza normal te, c'est très très diabolique, c'est très satanique, ezosenga nde baprière. Parce que ntango bakangi baéglise, oui, c'est parce que peut-être le président de la République a aussi raison par rapport à ça. En voyant beaucoup de gens rassemblés, bazopesa mipepe, mpe biso mpe bacongolais tosala mpe malembe malembe te. Yesu e Nzambe nabeleli yo, mipepe ale mpe ezobima, ekoki kocontamine. Et puis nde batiaka mpe bakiti par rapport ke bato batonda ebele, mpo recette mpe ezala mpe ebele. Côté wana président République azwi na ye mwa raison, côté ya baéglise. Mais qu'est-ce que le pasteur de la République démocratique du Congo, alors le pasteur du monde entier, peut faire pour que diable aboma te peuple na ye? C'est d'être uni lokola moto moko, basangana, baloba ke non, tout le pasteur tosala boye, équipe de 20 personnes, équipe de 20 personnes. Équipe de 20 personnes, tokei na mwa 20 personnes, tokoti mabonde, tobimi. Bamosusu mpe bakoti 20 personnes, bakoti mabonde, babimi. Tomeka no kosala yango bongo, totala no soki esala ndeni. Tomeka no, tomeka no kosala yango, totala soki ekosala comment. Nayebi te, hein? Wala idée na nga. Parce qu'on a besoin de prière dans ces pays, surtout la République démocratique du Congo. Na bafin fond ya bamboka na bakala, bacommune mosusu eza awa, boso boye na Congo, botali, bolela comment est ce que les Congolais vivent, botangisama ya misu dans des conditions, je vous dis, pas possible, bacondition ya pasi mpe ya mawa. Mais quand tu vois ça, tu regardes ce qu'on est ya kokota, mais les gens vont mourir, hein? Et les gens vont mourir, les gens vont mourir. Ça fait très mal, ça fait très mal. Avant nakota na mwa na deux points mo boye, Darcel Easy, tiela biso nanu mwa moke video oyo ya Quadra Koraman Koffi Olomide asali mpona peuple adressé, étant donné que ye baza badictateur ya masse. Alobi, totala yango, puis on va revenir. Merci. Mes chers compatriotes, peuple de mon pays, mon peuple que j'aime tant, l'heure est grave, le moment est terrible. Mon cœur, bien plus que ma conscience, m'a commandé de m'adresser à vous aujourd'hui pour vous demander, si vous ne l'avez pas déjà fait, de prendre conscience de la gravité du moment. Il est un ennemi sans pitié. Il est un terroriste sans cœur qui prend les vies, qui se nomme coronavirus. Moi, je le nomme en bon congolais coronavirus. Il sévit partout. La planète est effarée et aux abois. Si nous laissons les portes de notre pays ouvertes, si nous ne changeons pas de comportement, mes compatriotes, mes chers frères et sœurs, qu'adviendra-t-il de mon pays, de notre pays? Je viens vous demander qu'ensemble nous adoptions de nouveaux comportements, que nous bannissions, ne serait-ce que pour un temps, nos habitudes quotidiennes. Il faut plus que dans les bus, dans les taxibus, nous soyons serrés les uns contre les autres. Il ne faut plus que dans les taxis, nous soyons quatre derrière et deux ou trois devant. Je n'ai aucun pouvoir de décision dans notre pays. Mais je vous demande, à vous, mes compatriotes, mes semblables, mes pères, de bien réfléchir pour protéger votre enfant, pour protéger votre famille, protégez-vous. Ne saluez plus avec la main. Ne faites plus des accolades. Ne parlez pas à autrui à moins de 1 mètre de distance. Optez pour au minimum 2 mètres de distance. Si j'avais vraiment le pouvoir de décider, il n'y aurait plus 40 personnes, 50 personnes dans un même taxibus, serrés les unes contre les autres. Chers compatriotes, quand dans nos quartiers nous apprenons qu'il y a un Kuluna, généralement nous faisons quoi? Nous nous barricadons chez nous, nous fermons nos portes, nous prenons soin de nos enfants. C'est comme ça qu'il faut faire avec le coronavirus. Parce que si papa a chopé le virus, automatiquement, tous les enfants de la même maison vont l'attraper aussi. Protégeons-nous pour protéger ceux que nous aimons. Je ne peux pas vous dire de vous confiner, de vous cloîtrer dans vos maisons, de ne pas en sortir, parce que c'est ce qu'il faut faire. Mais je n'ai pas ce pouvoir. Je vous demande de diminuer vos sorties, les contacts avec les autres. De rester à la maison avec les enfants. De nous familiariser davantage avec les nôtres. Mama, bana mona yo, banda tongo ti butu, du 1er au 30. Bana na yo osalisa bango ba devoir, o aider bango. Bosolola, bokanga bafenetre, bokanga bandako, boevite bapaya, mbote na maboko te, babizu te, baakolade te. Soki tosali boye te, kuluna virus akosilisa biso nyonso tu na Congo. Tosenga pendant des années bahôpitaux, banzela, électricité, tozwaka te. Soki eye, tokosala ndenge nini? Baappareil oyo toza komona na télévision, biso toza nango te. Nous n'avons pas les moyens de la Chine, ni les moyens de la France, ni les moyens de l'Italie. Mais aujourd'hui, 19 mars 2020, il y a eu 477 morts en Italie du coronavirus. Ils ont les hôpitaux que nous n'avons pas. Notre dernière chance, mes compatriotes, c'est le changement de comportement. Lisolo ya penepene lisusu te. Babizu na monoko lisusu te. Bambote ya loboko lisusu te. Soki kosolola à 2 mètres. Bandeko, bokanisa bien, nakoki koobliger bino te. Est-ce que tokocontinue kozala serré na bataxibus? Est-ce que tokozala toujours serré likolo ya bamoto comme si de rien n'était? Tokozala toujours sans bamasque biso na Congo? Nous aimons tous notre pays. Face à ce virus, face à ce coronavirus, face à ce coronavirus, devenons tous des combattants. Menons-lui la vie dure, tant que faire se peut. Je remercie les autorités de notre pays et à sa tête notre président pour les décisions sages qu'il a prises. Mais moi, je vous pose ces questions pertinentes de notre vie quotidienne. Totika bambote ya loboko, totika baaccolade, lisolo kaka à moins de 2 mètres. Soki tosali boye te, coronavirus akolonga biso. Nani ayebi ndenge kosuka? C'est mon cœur qui vous a parlé. C'est mon cœur d'amour, mon cœur de Congolais qui vous a parlé. Que Dieu protège les Congolais. Merci Darcel pour la vidéo. Il y a quoi de Koraman, Koffi Olomide. Koffi Olomide déjà babengaki na bato te, ou alors akoma lokola bête noire. Ye moko aloba koma kombo Koffi ekoki kobetama koleka makambo seri ya mboka. Mais azalaka mpe moto ya liboso, artiste mpe liboso, soki likambo mpe ekwei, adresse un mot na nation. Donc ntango bino boobengaki bête noire, ntango bino makambo tu yaye bomona yango mabe, mais il est le seul ou alors le premier musicien oyo alobaka. S'il y a un problème, il ne tarde pas de parler. Ça veut dire il nous prouve toujours que non, alingaka biso mingi. Quadra Koraman, Koffi Olomide, ce qu'il a parlé, atalisi bapoint oyo eza normal. Nakangi bapoint moko. Alobi soki bandeki kaka kodépendre na ye, tonga tofinana te nde tokofina na kati ya mituka. Mais étant donné que dépendre na ye te, parce que y a pas assez de bus oyo ekoki contenir ka 20 personnes na kati, mpe ekoki 20 personnes, mosusu bazali bakoti ka 20, 20 mosusu bakoti ka 20. On peut aussi le faire ke na batransco wana bacompte mpena 1, 2, 3, 4, 20 personnes bango bakei, bacompte sur 1, 2, 3, 4, 20 personnes bango bakei. Ça peut se faire na bataxi, 4 na nsima, liboso na liboso moko na chauffeur. On peut aussi faire na nsima mibale, oyo avandi na coin, avandi na coin, o liboso ye moko avandi na coin moko, avandi na coin o. Mais étant donné que gouvernement na biso yana na bataxi te, bataxi oyo ezalaka nango personnel, nani akosala yango? Très bien réfléchi, Quadra Koraman, Koffi Olomide, moto ya mayele, moto atanga na université Sorbonne, moto ya mayele makasi. Il a très bien réfléchi. Et puis aloba bien, soki ezodépendre kaka na ye, mpo amiyebi ke makambo azoloba boye kobalukele kaka. Koffi Olomide alobaki, Koffi Olomide alingi alakisa nini? Alingi akoma olakisa susu makambo chef d'État alobi, ya balusi yango, ya boya yango, ekobaluka. Toyebi mboka na biso nde basalaka ye, nde banyokolaka ye. Mais qu'est-ce que je veux dire? Makambo oyo chef de l'État alobi, sécurité mpe feza makasi, parce que bato bakomi kokota mwa avant. Soki nakokota mwa avant wana, lekulu na mpe babi ya cope na so mpe ezongi mosala so mpe ebandi, étant donné que cope na bango mpe ezali. Qu'est-ce que bapoliticien na biso oyo babatelaka mboka bazwi comme solution mpo na butu nde totambolaka? Solution eza nini? Solution eza nini? Koffi Olomide abengi yango coronavirus, ya coronavirus, parce que eye abi kuluna virus, parce que eye mpena kokulune biso. Tokazali na kuluna na biso, edérangeaka direction na Congo. Parce que kuluna na mpena eye koboma biso mpe na ndenge mwa santé na makambo toyaka nango, parce que na Congo awa babi soki otuse mingi, corona eza, soki otuse mingi esali yo mpasi na gorge, comme eza basymptôme nango, et puis epesi yo fièvre, après un temps okufi. Mais awa nakoki totusa pampamba, totusa po nini? Des poussières, on tousse. Pourquoi? Parce que l'environnement est pollué, l'environnement n'est pas propre. Toramasaka facilement mipepe oyo yaka yango kaka, et tiens, ça vient sans forcer. Parce que bino bolobi ke ya mpe parmi basymptôme, soki otusaka mbala moko, boki mbangu na INRB ou bien bando ozala ndeni. Tomona na libanda mboka ya des hélicoptères ezotambola, ezobwaka bakisi te, ebwaki bakisi te mpona kodésinfecter. Mais nous aussi au Congo, est-ce que bakodésinfectele biso mboka pour essayer un peu kolongola saleté ezalaka na Congo? Ça, je ne pense pas. Et puis les machines oyo tomonaka libanda mboka oyo baosala, nous ici on en a pas. Toa nango te, Nzambe, toa nango te. Il faut encore demander baaide libanda, bamachine wana eya. Yango tozosenga na Congolais oyo azosepela mpona coronavirus ekota na Congo. En tout cas aza motema mabe, mpo soki ekoti, toya bato ya kokufa. Eloko ekamwisa même Bacongolais, même na bainformation tozomona te que non, na hôpital ata na baine bafilme bato baza na coronavirus. On ne voit pas ça. Seulement na monoko on a resté 7 cas, 14 cas, 20 cas, tokona ba 50, ba 100, mais tomona bango te. Oh, mais en Italie on voit des cas. Qu'est-ce qui se passe dans ces pays? Vous nous dites bien que non, il y a le coronavirus, mais faites-nous voir ça. On veut voir ça na baimage, parce que biso bato bapandisango pour dire de makambo, il faut tomona, mais on ne voit pas. Nga na ndima ndenge corona eza na Congo kaka na maloba. Non, il faut que je puisse voir baka yango baza wapi, et puis na hôpital nini, hôpital de la Rive, na INRB, na soki Cinquantenaire, baza wapi? Toabami kete quand même, on n'est pas des petits enfants. Si réellement, si coronavirus est là na mboka na biso Congo, tomona kaka na baimage bato balali e tomona. Soki azalaka na Bandal nde aza kuna na INRB, tomoni ye. Soki bazalaka na Lemba, soki bazalaka na Matete, soki bazalaka na mboka nini, tomona te. On a besoin de voir, non? Oh, mais on a besoin de voir. On n'a pas besoin de makambo baracontar na minoko. Non, on n'en a pas besoin. On a besoin de tomona, tovivre, topalper. Non, c'est mieux, non? Bongo kitoko te. Voilà, donc c'était juste commentaire par rapport à vidéo ya Koffi oyo akomani bête noire. Alobi malamu, me bomonaka nde ebalukela ye, ekomaka oyo bamakambo Koffi ndanga alobi. Koffi alobiki bamachine na mboka to oyo machine oyo eza libala, toya nango te. Do afingi Kongo na biso ke toya bapauvre. Ebalukelaka Mopao. Mopao ozala déjà préparé mpo ebalukela o moi mokie. Je vais parler juste un peu parce que dans un moment molai mingi mingi te, parce que faute de makambo ebele ebele nalobela moko par rapport à Héritier Watanabe. Déjà merci beaucoup, hein, la poule gâteau Torino moto na tembe, merci mpona eloko oyo osali ya koreporter concert na yo oyo ezalaki na Turquie, na Istanbul, le 22 na le 29. Merci beaucoup. Osali que parne mpe bavie, hein, parce que bana bato bakoya kozwa maladi kuna, ekóma o Héritier moto amema biso. Bafamille wana bakobosana ke osali bana bango bolamu, ome bana bango na libanda ya mboka, bakomona comme si okóma noka mabe. Donc esali mpena bien par rapport nango. Et aussi mikolo oyo elamba olataki wana. Elamba wana olataki wana soki eh, kombo nango nini? Kenzo wana. Eh, namoni mpe Leketchou alati yango ti. Eh, Leketchou mpe alati yango. Namoni mpe nani mutu moko azala mokuse boye Kutubiriki ye mpe alati yango. Mais esimbi nde Leketchou makasi na Heritier. Esimbi bango mibale. Mais oyo ya nani wana Maga alati na elamba wana Kenzo. Ba nzoto mosusu eza ba nzoto olata bilamba te hein. Esimbi ye te. Moto wana mosusu wana esimbi ye te. Nani Kuntubirik esimbi na ye te. Esimbi kaka nani Leketchou esimbi mpe na Heritier. Elamba yango ya Kenzo. Namona mpe Shadrack Discoret mpe alataki yango esimbi mpe Shadrack. Eh, donc moko ya biso ya mopanzi sango esimbi mpe na Shadrack. Ah, bilamba yango ebimaka kaka boye. Toza na coronavirus mais bino kaka ba bilamba. Bosasi ba buzz na bilamba. Elamba soki otie yango kaka moto eziki ti. Soki oza na malade na tolata elamba wana te. Soki oza na coronavirus soki tolata elamba wana. Eh, kutubiki bilamba nde ya mabe. Esimbi yo tolandi kaka Leketchou po moto atanga liboso yaki Leketchou, moto atanga liboso yaki nani eh, Héritier Leketchou. Alors yo bobi tenga pe na kota kaka na masolo na lata ngo, mais ya yo esimbi te. Esimbi te. Eh. Et puis je vais parler par rapport ya suka pona clore nanga koloba na Nana Boduga boye. Nana Boduga bino bozileka na TV bomona biso bato ba internet tokoka totanga te hein, lokola mituna biso esalaka te. Et puis Nana Boduga oza madame, oza mwasi oyo bapesela mbongo pa mobali na yo Eddy Badiata. Okoki kotala ba délire te. Parce que koyoka voice wana yo ozali koloba likolo mais Ken a répondre yoka na ndenge ase. Déjà Ken a respectaki yo. Ken a respectaki na ye yo. Mais tangu sikoyo ekomi makambo ya buzoba na biso elingi ebanda. Etant donné que Ken mpe aza moto ya buzoba na biso elingi ebanda. Po ye azalaka nde na internet. Internet tolamukela bato. Nakolala boye, nakolamuka na ntongo na bino, lelo nalamukeli Kuntubiriki. Lelo nalamukeli mutu boye. Nakosala yango. Po eza ba délire na biso ya internet. Po tokangisana na biso mpe te. Na internet tokangisanaka te. Nyonso suka na yoka na internet. Internet eza église te. Siko awa yo okoti na ba buzoba na biso elingi ebanda. Tango Ken azopupola yo bongo. Tomoni toboyi so mama l'État. Po kotala oyo Ken aosala, elle quoi Ken aozongisaka makambo oyo esalami. Mais okoki ko répondre ye pe te. Fa otikela buzoba na ye po aza moto ya buzoba. Oh, mutu asala chaîne mobimba efingaka kaka bato po ekotisa ba vues, efuta bato na fin du mois. Siko moto ya bongo yo olanda ye po ani? Na société boye c'est une bonne personne, soit aza nango olia omela. Na mona ndenge amesaka bato na ye, alesaka bango, ndenge abokolaka pe ba chroniqueurs mosusu namonaka bango. Mais kota buzoba na biso elingi ebanda nde asala yango makasi kota internet. Yango omoni akiyo na buzoba biso elingi ebanda. Sikoyo na makambo wana bongo, elle quoi azo manquer yo te. Ao manquer Eddy Badiata. Directeur ya marketing ya orchestre oyo ye alobelaka. Moto atiaki ye wana eza Fally Ipupa. El Rey Mago. Sikoyo ti makambo nde ekende boye ti mwaka Bede King apesi pe ordre soule na ye namona lisusu Ken pembeni na yo te. Mpo na makambo oyo to boye ntango bakandi eyaka toyaka na badelika ba internet toyeba ba consequences na yango te. Ba consequences mpe eza. Kotelo mpe Nana Boduka fallait mpo olanda Ken. Parce que Ken aya nde mwana mobali. Et puis oyebi ndenge aloba na mbanga. Pourquoi ko répondre ye? Yo oza mwasi, oza femme légitime. Mwasi oyo babala bapesela mbongo. Yo moto osalaka ba photo video oza na Fally. Yo soki omona Ken video baza na esika mona Fally. Oh! Makambo mosusu bolanda nga na comprena bino te. Oyo aza mobali oyo azalaka aza peme aza moto ya Fally apeme na Fally. Siko okolanda Fally, okolanda Ken pourquoi? Tikela ba délire na ye asala elo 1000 émissions ko répondre ye te échanger oyo tozala na boduga bo la surnaturel osala mabele na ba internet lelo biso babeli babenga bato ya TV ba chroniqueurs ya TV baotia mpe na yo na boduga na kati msu Ken mpe baotanga ye te. Donc banalize yango omona yango faux débat toya makambo ya coronavirus tosenga Nzambe alongola yango na mboka na bamboka na biso tozala à l'aise na libanda mboka na awa. Tokoma soki ba délire eh, Nana Boduga eh, mutu boye eh, Ken eh, mutu non eza ba bassesse ba nini, chaque chose a son temps. Oyo toza soki na temps ba biso bana te, botika biso to calme to continuer makambo na makambo na biso na parcours na biso normal et puis la vie est continuée, la vie est continuée. Et puis makambo tu ezala yango mpe kaka nde Nzambe aza kosenga ke ezala. Donc moi je dirais na Ken Mpiana, tika mwasi ya vie nao, aza mwasi ya directeur ya marketing wana, eza ko omanke nde Edi Badiata, omanke nani te, mais omanke nde Edi Badiata. Donc ce que moi je peux dire par rapport nango ka yango wana nazocite na nga. Donc tosambela Nzambe makasi pour que coronavirus wana esila nango, tozongela bavie na biso normal, misala na biso normal, tozongela kobima, tozongela kayu vie, ezonga nango normal. Nzambe akosunga biso, makambo te koleka nango bien. Totika badélire na bainternet. Leki yeba oyo aza mokolo, mokolo yebaki oyo aza leki. Leki respecte mokolo, mokolo mpe respecte leki. Mpo nga twana bana finga yo mpe nalobela yo seke yo leki yaya mpo omanka ye nga yango nga mpe na ye. Mpo so moto aza leki na nga, na oya na nga na TV mpo na ye te, na oya te. Mais moto ya mokolo na nga, so obetizele nga, na oya na nga eto nayeki nazalaka na Karine Mokonzi la Baronne. Keba so oye wana, okuta nga naza wana. Gros de la presse, na ozala ko makasi, ah, na ozala na nga. Bato balinganga kaka boye, bayebanga kaka boye, basupportanga mpe kaka boye, balelanga mpe kaka boye. Bino bato botalaka bavideo, bozomona deja mama Emili azwi corona ou bien corona ezwi ye nanu te, mpo alire akomi nango, amemi mpoka ti na Grèce. Ta nde moto eziki na Grèce. Moto amemi mpoka na Grèce aza kama Emili. Place to atambolaka abebisaka. Aye na mboka bato ya Grèce, mboka toyoki kozika te, yango wana ekomi ozika. Emili, Emili, to bato bazalaka na mpoka ya ekomi nde ya koloka. Ozwi da coronavirus e yango so omoni kaka kende, omoni nde oza na Grèce. Soki eyindeli, kosamba te, zonga no Congo, kimela awa. Okimela wapi? Mpo na poto moko te ressemblance kisiko moto ya elongi no aomonana te, moto akingo na yo ndenge eza molai mpe azoyoka monana te, ndenge ezalaka a ekotakota azomonana te. Mais zonga na yo, coronavirus oyo ozoo na Grèce, koka so te, kobukana te, zonga na yo yaya, zonga na yo. E bato bayebisaka nga so bato bayakabela mbongo esala zolo mokosa, nde nayoka zolo mokosa boye, seke bayakabelanga kaka mbongo. Nzambe azwa lokumu. Zonga na yo, problème eza wapi? Ozomimonzela mpasi kaka pour rien. Eh, Emili, huh. Na ndenge ote kosala fausse couche wana, zemi ebimaki wana, na ndenge ozoyebakisi bien te, bainfection, alors que tosuki na infection coronavirus. Eh! Pardon, bato naboyi malheur. Tomonanaka nde tomonana ngai na boye, yo omona ngai na video, ngai mpo namona video. Naboyi na ngai liwa o, naboyi na ngai mpo na kokala ngai olela o te, naboyi, naboyi. So omoni ka eyindeli yo na Grèce, zwa bisaka na yo, zonga na Congo. Vie esuki nango te yaya, zonga. Kolinga te coronavirus ezwa na sante oza nango mikolo, coronavirus mabe eza makasi. Voilà, nakomi na nga vraiment na suka. Que la paix du Seigneur ewumela na mabota na bino. Nzambe asunga, apesa bino makasi. Bato oza confiné, mpo ata otambola na biso, toa mpenza confiné te, toa vraiment, hein, moto akokende mpe banzela te, mpo baneke na longo na yo osala émission. Donc bato baotambola na bango, bato baotambola na bango, sauf que bango baactivité ebele ebele eza bloqué. Mais bino mpena na poto nde boza botambola te, boza mpena ya kokangama na bandako. Ese mpe bien bahomme infidèle oyo basi bosouffra mwa trop mikolo, mwa père mwa pembeni na poto esali yo bien. Ah, baobima kaka, baokende banganda, baokende na bango. Donc esali yo bien, papa mpe avandi na ndako, libala mpe ezongi te, ezalaka mpe bongo te. Kala soki obima, topesa merci na coronavirus mpo mabala ezongi. Eh, pardon mbadi. Merci beaucoup na loyo nsima caméra, merci de la salle easy na montage, merci na boss na nga JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas, merci na ya Paul Venture et Mafouila, Papa Nounou et Mandefa Pembe, merci pour le soutien. Merci beaucoup à tout le monde. Dans le bon cas, boy, moi je suis avec Karine Mokonzi, la baronne. Bana membre, ba maman autorité, ba chinois, na moni soutien na minute na matanga na nga oyo nazwi. Babi bayebaka bato ya malamu na ntango ya pasi, mais namoni soutien na bino te. Namoni na nga tata ni appel ni message, namoni te. Donc gros bébé de la presse congolaise Jemima, naza na nga kaka na Karine Mokonzi. Nayebi ke Nzambe akosala, nazwa bafani mosusu encore une fois ebele à part oyo basoutenaka nga déjà, nazwa bango. Mais quant à bana mamba, bamoto te na bamama bachinois, botika kopona bilongi, biso tu tozalaka na Karine Mokonzi. Mais tellement ekomi kende, bokomi koponapona bilongi, bokomi mabe, bokomi faux. Yango nga Gobede ya Poste nalobi que naaka na Karine Mokonzi la baronne. Voilà, on se retrouve prochainement. Mami Dai, salutation. Mama Yvette Mbia la japonaise, Engabe Mwanza ya mobali ya 1m95, susu ya molai, susu ya mbinga, susu makasi na kota ba Suède. Tokutana mbala nsima, au revoir. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme nana koboya quoi. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, Victoria eserta, amen. Chikicha.